Nkolo apambola biso na kombo na Yesu. Amen. Nous allons parler si mystère de la restitution. Mabomba mi ya kozongisela. Kola pambola biso. Amen. Soko tangi na mokanda ya Exode chapitre nango 22 na verset nango 1er. Écriture sainte elobeli biso bo. Soko tangi wana elobi bwekeno totanga ngo pour la meilleure audition. Exode chapitre 22 verset nango 1er. Elobi, si un homme dérobe un bœuf ou un agneau et qu'il égorge ou le vende, il restituera 5 bœufs pour le bœuf et 4 agneaux pour l'agneau. Kola pambola biso. Amen. Abalo apona restitution. Babi soki moto moko ayibi dérobe nde koyiba. Ayibi ngombe moko tope mwana ya pate moko akozongisa tope aleki na kokata ekingo tope ateki ye akoleka na kozongisa bangombe mitano pona ngombe moko ayibaki akozongisa bapate minei pona pate moko mate efandi awe belé. C'est-à-dire, j'aime beaucoup la restitution. Restitution est bien pour les kata et l'on ose à Kinango. On n'a pas de la mission. C'est-à-dire, ceux qui président Babi que tout ça de la loi na restitution, n'a pas de lingaka, ma boto linga pour ba restituer. Pour mon restitution, madame le Messani. Ezake, ceux qui va boto lion moko, ba ozongi selo et belé. Amen. On n'a pas de la mission. So tale yango okomono kwa neti nzambe azana mwa esprit moko kwa ya baki lambe. Kola pa kwa biso. Po baki lambe otala ngo bien penya et pas bana nzambe penza iza autorisé te. Mais okomono nzambe forme restitution les kwa baki lambe. Est-ce que vous avez très bien? Azu. Soki ngia zongisa, azozongisa ebele. Na loi restitution soko teka ne Exode 22 wana na verset 9 abi objet nyonso ba uki ko botola soit elamba soit nyama soit ndako bazo ngisango na double mais kuna likolo eze sous double te est-ce que vous avez ngani kuna likolo eza pona ngombe moko ngombe mitano pona pate moko pa pate mine aïe ceux qui na koti kuna biloko na tangi koto to kosimba te solo na bisabi to chrétien na ngombe moko pona ngombe mita na ombre kaka na ina kende na réalité te to zo kaka na ombre ngombe na Israël l'évangile éternel babanda ko utiliser comme serviteur, c'est-à-dire nesika ke ndenge to kendaki ko rabule matiti pa na ngana nesika yo moto sala bongo ngombe ndenge ko sala nesika na est-ce que vous la naga bazui kaka nini shario kuna bati yesiko azo benga ngo yango siko eko palolelo mabele aleki na ngombo azoki na ngombo de balobi tango ngombe au sa musala ne wana salaire na ye ezai keno ali ya masangu etango akoli ya masangu kokanga ye monoko siko tango toye na 1 Corinthiens chapitre 9 kola pambola biso apôtre Paul abandi kosala mashu ya makambo ya bangombe alobi est-ce que ngombe oyo bazolobelela eza kaka bangombe oyo bambororo oyo baema kaka nde ngombe wana bazolobelela abite nzambe akoki kosala peine ya bangombe te azolobela bangombe yango nde biso c'est-à-dire biso bandimite mais basali ya nzambe Amen. le ministère basa tukona pambola biso alakisi ngombe wana nde ba ministre de Dieu, c'est-à-dire serviteur de Dieu azalaka ngombe.
Kola pambola biso. Ngombe pourquoi? Parce que mosala nezali ya kobalola mabele. Est-ce que vous avez très bien? Ya kobalola mabele. Maintenant landa. Le quoi ton dimi que ngombe eza serviteur. Na ngwa kobunga po lobi na otuna question. To lobi ngombe nde nani? Ok. Ava babenga Samale serviteur. Babenga Pasteur Tambwe serviteur. Babenga Joseph serviteur. Le premier serviteur, il y a un serviteur et non c'est Seigneur Jésus. Père a serviteur mon fidèle. Comme le Père m'a envoyé, le serviteur, moi aussi je vous envoie. Est-ce que vous avez très bien? Par rapport à Mokanda, il y a Esaïe 42, Azali serviteur mon fidèle. Alors, le quoi ton nimi que Jésus est premier serviteur. C'est-à-dire le loberi mosusu Jésus est ngombe. Si bon monde ezali. Siko soki bozui selon de balobi soki oyibi ngombe okati ekingo soit oteki. Est-ce que vous avez la formule wana? Tango baloba oyibi ngombe okati ekingo soit oteki. Oh ngombe moko kula pambola biso. Kula pambola biso. Bakata ekingo, ava bakata ekingo batekaki. Est-ce que vous avez très bien? Oh ana ata ebebe ayebi. Atana ona fungoli te osi oyebi po osi omoni ngombe yango. Sikoyo ava tokoma kuna. Nazongi tobi ngombe nde nani? Po question na otuna lobby. Nazongeli ngombe nde nani? Voilà. Ana kena te pelu. Kwa badai kobota te. Na losambo ne alobi bonzambe. Na ko présenter au bolo la motema nga. Soki ka ko pesinga avec beaucoup plus de précision. Soko pesinga mwana moko ya mobali mibale te. Moko ya mobali ya mwasi pete. Kola pambola biso. Soko pesinga mwana moko ya mobali. Nakozwa ye nakoya kotikelo ye awa na ta. Pour que a servi yo vina ye mobimba. C'est-à-dire soit aux serviteurs de Dieu vino mobimba vie éternité. Kola pambola biso. Vous avez un serviteur mosusu, ere moko a servi, ere moko a tiki, ere moko. On nous a serviteur te vina yo mobimba. Ça tu kola pambola biso. Yo pe comme serviteur pe servante ndenge ofandi kuna. Ezete keno awa na kisangani o servi kuna na ya tolema okoti na makamba mokili te serviteur de Dieu servante de Dieu vina yo mobimba. C'est la parole du Seigneur. Amen. Et là, quand les yeux se passent, maintenant, Anne, tango, c'est vrai. Nous avons tapé si moi, na mobile, on a notre ébi comme on est nani, Samuel. C'est vrai, ngo loba kobimise na mabel. Po okoki ko kelo bonzela nzambe, ngombe to azombela na no mabel. Il faut qu'il abimana na mabel. Kobimana mabel ezali signe ya maturité. Cela veut dire serviteur de Dieu akoki koya ko servir nzambe te take azomela nano mabele. Yango mona ba serviteur mingi bazana ba dégâts. Pourquoi? Parce que azana no komela mabele. Si lisana no komela mabele ndeba ya kotiko na te prelo. Tadi soko komela mabele. Engolo bani, c'est un homme. Vous avez vu? Obongi na ba nourriture solide terre. Ndetango ba binisi na mabele Samuel, nde mama na ye aye kotike na tepelo. Tango aye kotike na tepelo. Asali lisu lo sam. Alobi ngai mwasho na yaki kosengo mwana. Na ye sikoko ya kotika mwana ngo. Mais kotika ngona kotika ye kola pambola biso na déficit yo ye
Oh, c'est comme il bat que l'empère. Basa tukona pambola biso. Basa tukona pambola biso. Na déficit oye. Etango nzambe azuye azozwa ye Samuel wana serviteur. Tobi serviteur nde nani? Ngombe. Ngombe nde nani? Samuel bazaki mibale te. Samuel azaki kaka boni moko. Mwana moto mosusu aote abi. Samuel wa liboso. Na de Samuel, na Samuel wa mibale te. Atike za pasi. Neti kutumoso na te. Lokola neti libandina toko te asir libandina Elisa. Libandina Elisa. Yo si yo mona frère. Mwasi asala na libandi. Yaka nisi Elisa zaka nde mwasi. Po okomona plupart ya bato bazwi kombo Elise ezaka basi. Siko bato bakanisi ke lokola basi bazi na kombo Elise nde sikoyo mosakoli Elisa azalaki nde mwasi atuka raisonnement nde abikelo tokote ya bino si libandi na Elisa yo si omona mwasi aza na libandi epi mwasi wana Elisa azalaki mosakoli ata bongo bakoboya basi basakola te mais mwasi wana azalaki mosakoli nga bitala ndenge lifele fungwami mpona tata oyo yo pambwami na kombo na Yesu kola pambola biso basa tukola pambola biso alors kaka ndenge baki kotika Samuel par rapport à Exode 22 sika totangi Samuel comme serviteur, Samuel comme ngombe. Est-ce que vous avez Nzambe a dérobé. Est-ce que vous avez Nzambe a dérobé. Tango Nzambe a zuye. Kolandisa mana loi. Oye komami kuna restitution. Soko zingombe moko. Okozongisa 5. Ndo moni pona Samuel ye moko valeur ya Samuel eza 5. Nzambe azaka na respect ya parole et puis tant balobaka moto nde maloba. C'est-à-dire soki o lobi po bandima ke oze moto normal il faut que maloba loba to sa nini asa tukola pambo ya biso po moto akokisaka te zakaka Satan. Pas c'est pas moto te. Yango soko za na nature ya Nzambe. Image ya Nzambe, ressemblance ya Nzambe. Loko Nzambe soki alobi akokisaka yo pe mwana ne soko lobi foko kokisaka. Amen. Osali ve kokisi. Bongo nde tolingi. Basa tukola pa la biso. Net ve mo, we ba ve monene osala. Ndeka okitaki na maya baptême. Olobi bomo na mobimba ezalaki ve monene wana bomo na mobimba nakosalela Nzambe otiki mokili si motuno to tunaka natiki mokili na makambo nango nyonso kaka ndenge olobaki esengeli po kokisa ngo be bongo etango otiki mokili na maloba toye kotona misala tomoni ozena na mokili obimi mokoshi. Kola pambola biso. Oh, par rapport à la loi ya V na Ecclésiaste 5 baobi keno soki osali V noki kokisa sinon monoko na yo esumukisa nzoto no mobimba te. Ebongaki ata osala V basa tukola pambola biso. Bato bakanisaka V ezebese ya ndenge tosaka bakolete awa de ve ya moneno ngano tosala kuna na maya libatisi siko kopare yango na vina ipami na lekina basa tukola pambola biso. Nzambe asali ve ya maloba na ye alobi ke soki kaka derobe moko ngombe moko ozongisa combien 5. Loko ba derobe Samuel il faut que bazongisela ana combien 5. Nzambe akosaka te.
nzambe pe akokisi azongiseli ana 5 yango ezalaki bana yango bazalaki ndenge nini mibali misato basi mibali basa tokola pambola biso tango tokomona Samuel oyo baderobaki comme serviteur aza na valeur ya 5. Est-ce que vous savez nanga véritable Samuel oyo baderoba ye kola pambola biso c'est Seigneur Jésus-Christ. C'est-à-dire valeur na ye moko Jésus eza valeur ya 5. Est-ce que vous savez nanga Jésus est moko azalaka na valeur ya 5. C'est-à-dire 5 ans des années 5 ans des années 5 dons ministériels. Amen. Pasteur, docteur, évangéliste, apôtre, prophète. Nyonso ezandi kati ya Jésus. Yango kati ya bana mitano yo nzambe azongiselaki an misato ya mibale ya basi. C'est-à-dire misato ya mibale bazaka na caractère ya mibale. Mibale bazaka na caractère ya basi. Misato bazaka na caractère ya mibale za banani prophète, docteur na apôtre. Est-ce que vous avez parce que comme prophète mosaneze ya komona mosika. Est-ce que vous avez pour la pambola biso. Docteur mosaneze ali ya ko enseigner comme mobali na ndako il faut ko ti enseignement. Pour moto enseigner na ndako ko la pambola biso. Apôtre mosaneze ali ko ti moboku. Ko la pambola biso. Alors tandis que mi balo bazana caractère ya mwasi ezali évangéliste na pasteur. Pour mosala évangéliste ezali kobota. Mosala pasteur eza kobatela. Basa tokola pambola biso. Oh moto ya botaka c'est ezaka ne mama. Moto abatelaka ezaka tata. Pour ce que tout ici Jésus a biso alobi Israël, soit Jérusalem. Nalingaki nabatela bino lokola mama ya soso azo batela bana na ye na si ya mapapu. Alobaki lokola tata ya soso. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Ponga na lingaka na ya na bapui na ngai oyo kokemisa ngo lingaka na question okongani. Nde tolakisi comment est-ce que restitution so salema na ngambo ya ngombe. Ola pambola biso. Tandis que na ngambo ya pate kune kozonga su mitano te. Soko zui mwana na pate moko ozongi saboni mine. Ola pambola biso. Mwana pate moko mine. Mwana na pate moko si biso nyo soteli mwana pate. Si mwana pate de Jésus. Valeur ya Jésus ye moko. Azaka na valeur pe ya 4. 4 wana obi et comme ils sont 4 donc ministériel tête. Toze sous kuna. 4 wana ezali 4 dimensions de l'évangile. Amen. Et c'est pour ça qu'on a très bien. C'est-à-dire valeur ya agneau ye moko afanda kana trône mais tout autour ya trône inaye. Ko la pambola biso. Tozo mona lion veau aigle et l'homme. Et c'est pour ça qu'on a 4 êtres vivants. Tobimi kuna. Pour comprendre. Tozoni na jardin d'Éden. Ezaki na fleuve moko. Mais kabwani na 4 mingala. Et c'est pour ça qu'on a fleuve moko na. Oye kabwana ki na 4 mingala. Bit na wezaki po e arroser jardin. Oh jardin lelo. Ezakande bisona. Et c'est pour ça qu'on a sikoyo fleuve moko lelo ezande évangile moko parce que biso na scène doctrine tozaka ba évangile belete apôtre Paul azolo babi nous avons un seul évangile et un seul évangile wana c'est l'évangile éternel. Évangile moko wana eza présenté na 4 mingala. Pour la pambola biso 4 mingala ngo eza nani ezali Matthieu, Marc, Luc na Jean. C'est pour ça qu'on a très bien.
Matthieu a présenté un seul évangile. Pour un seul évangile, on a le Seigneur Jésus-Christ. Alors, Jésus, au hasard, agneau moko wana. Otolobi, évangile moko. Matthieu a présenté comme un lion. Marc a présenté comme un veau. Luc a présenté avec voici l'homme. Jacques a présenté comme un aigle. Pourtant, au commencement était la parole. Oh, aigle azali, ndeko amona kana mosika. Amen. Et c'est pour ça que oh, Jazo présenté comme un aigle. Oh, Ja, asa moto a botami. Et c'est pour ça que au commencement, tu as comme on a tina et bandel. C'est-à-dire, on a comme un aigle. Pour aigle, on a bien. Il faut qu'il y ait talent mosika. Ça tu connais pas moi la Amen. To bimi kuna po zo comprendre te. Nazo kende pour que on comprenne. Soko tangi na mokana na 1 Corinthiens, écriture dit si biso bo. Kola pa bola biso. Kola pa bola biso. C'est-à-dire 4 ba ozongisa wana, soki bazui pate moko. Pato na za la valeur à 4. C'est-à-dire 4 to baki 4 dimensions de l'évangile. Et Seigneur Jésus, ozali agneau moko. Oye bakaye na hauteur, na profondeur, na largeur, pe na longueur. Et c'est pour ça hauteur, hein? Toye ba Jésus na prophétie. On n'a pas de la biso. Toye ba Jésus na profondeur qui est connaissance. Et c'est pour ça toye ba kapé Jésus na longueur qui est la révélation. Et c'est pour ça que toi, Jésus, dans l'argent, dans beaucoup ce qui est doctrine. Il y a moins de 4 dimensions de l'évangile. Ça, tu ne connais pas mon abisso. Ça, tu ne connais pas mon abisso. 4 dimensions de l'évangile. Et c'est la révélation de la doctrine. Il faut te dire prophétie, la connaissance. Est-ce que c'est très bien? Alors, on a dit ça maintenant, et l'on totangi. Babiso imotaki moli libulu ye moko akosa nini akokoya na kati ya libulu eloko il faut to expliquer yango bien pour mokili ba olandela hein soki moto atimoli libulu ye moko akokoya na kati bato ebele bateya kango communément par là bateya kango d'une manière générale. Libulu na lo sambo pe basaka libulu batimola ki pona yo bango moko basala nini bakweya na kati lokola neti batimola ki libulu pona Daniel ke kuna libulu bakosi wana bakoisa Daniel bato wana bango moko basaka nini bakoyaka batimoli libulu ya moto pona Shadrach Meshach pe Abednego mais bato wana bango moko base nini bakoyi kuna ezepe malamu. Kola pambola biso na lolengi exhortation ke bandoki ya vino nde ba otimolelo libulu bango moko bakweya na kati eza malamu eze mabete ko boya ngo te eze mabete mais passer ensemble siki efandi nde toningi to communiquer yango siko na kombo na yo kaka formo na mabulu yango kako wana iboya Daniel bisoki otimoli libulu yo moko kokwe nani nde atimola libulu pe libulu yango nde libulu ni kola pambola biso pe nani yango pe akweya na libulu moto atimola libulu eza Nzambe libulu atimola kombo nango mobeko ese bozola nanga kombo nango mobeko tango atimola ka libulu na mobeko esala ke pate na ye ake kokwe. Est-ce que vous avez pate à quoi na libulu likomé lobaki teke soko timoli libulu pate à quoi lobide libulu otimoli yo moko kosala nini okokwe ya mais tomoni ye pate à quoi na libulu tango pate à quoi na libulu pate yango nde nani ada po libulu oyo ada kendaka kokwe ezaki nde na mobeko. Mobeko lobaki ke amen
kolia te tango ya le si abuki mobeko c'est-à-dire akwe wapi na libulu basa tukola pambo ya biso akwe na libulu po tolobi libulu nde nini kona kotuna obi formo na lo de rabino ezake bo fandisa mate fanda basa tukola pambo ya biso lobi na kotuna libulu nde nini voilà skolo lokola neti nzambe nde atimolaki libulu esengeli ye moko akwea na mouvement ya kokweya na libulu nde liwa kola pambola biso kokweya ndenge tolobaka akwei na ye sina lisumu sibongo nde tolobaka o akwei bauti kokweyisama bango na sere songolo pakala bauti kokweyisa sibongo nde tolobaka o na langage mosusu bakufi o sibongo nde ezali soki moto akwei na lisumu etega akufi eloko nini ekufi epai na ye amen na ye cela veut dire ndenge ada akweyaki amen akufaki deja sikoyo likomi elobi bongo te keno ada nde akweya lokola pate c'est-à-dire likomi ezoloba ndeke moto oyo atimolaki libulu lokola tolobi eza nzambe esengeli nzambe ye moko asala nini bolingo oyo nzambe azalaki nango epai ya pate na ye nzambe atala regrete abi pate akwe na libulu me akwe mokolo nini ya sabato akwe na RNI na tongo kolapa bola biso kokoma siko na pokwa aye koluka pate na ye ada ueti pokwa nyonso bana kosolola ada ueti ada alobi te ndenge naza na sina kwe na libulu c'est-à-dire nelobeli mosusu ada zoloba ndenge naza wana tika ebolumu na sina sumuki nelobeli mosusu ada zoloba ndenge naza na sina kufi est-ce que bosola na très bien ezaka ba elobeli ote ya bien zaba pa mwana ngai moko pona ote ya bien nde sikoyo kama solo esika ezokenda kosuka asa tukuna pambola biso totangi na likomi ebisi biso boye na liki elobi nini parce que restitution frère et banana ne pas na biso te parce que Jésus faut qu'il y le premier na makambo nzambe c'est-à-dire kokanisa te ke yoka kandi obungisa nzambe pe abungisa est-ce que bosola nanga nzambe pe asala nini abungisa nzambe aleka na ko perdre brebis na ye a perdre ye ndenge tolobi le jour du sabbat oh selon mobeko mokolo ya sabato moto afoka pe makosala travail te basa tukola pambola biso na Israël soki le jour de sabbat yo mekika ko travailler bakozwa mabanga babambi balapide yo kola pambola biso pourquoi parce que on violé loi nde eye kosalema Jésus si nzambe na biso nde Jésus oya apesi parabole ndenge totangi tango alzo sala ba makamone le jour de sabbat obiki sabbat mokolo ya sabbat kola pambola biso nde bayuda baye babi medi pourquoi yo olingi kaka ko travailler le jour de sabbat et pourtant zoloba ke yo nde ozenzambe mwana nzambe tout ça cela veut dire que olingi ko violer mobeko nde apesi parabole abi kati na bino ba hypocrite nana ngwa kondima malgré ze sabbat amona pate na ye akoi na libulu libulu kola pa mwa biso akoi na libulu bien que ze mokolo ya sabbat atike kaka kuna na libulu jamais kola pa mwa biso abi boza ba hypocrite okondima ngote malgré ze sabbat okobimisa ye abi memelma kola pango ya biso akekola kisa mobali moko mobali yango ezande ye moko est-ce que bozo na nakati abi azalaki na bapate na ye mokama azui
moko ake akwe na libulu ta moko akwe na libulu azui 99 abangi ke bango pe wakendo kwe na libulu atiki bango na désert désert biso no toleka te za na peuple moko baleka na désert o peuple baleka na désert kola pambola biso ezande Israël amen. Cela veut dire soki Israël 99 bango nde baleka na désert amen moko akweki na libulu ezande biso esa bozola na skoyo alobi aye akiti na libulu tango luki ye amoni ke akweki nde wapi na libulu kolandisama na mobeko ya Proverbe 26 verset soko timoli libulu yo moko foko okwe wapi libulu yango komo nango nini mobeko kola pambola biso lokola pate akwe na libulu esengeli ya kokisa likomi azokita na libulu au nom de l'amour hein? Car Dieu a tant aimé. Est-ce que vous avez bolingo na ye a donné vie na ye. Est-ce que vous avez le bon berger, c'est celui qui donne sa vie pour ses brebis. Amen. Est-ce que vous avez azu vie na ye a donné pas ya brebis. C'est-à-dire ndenge azokita na libulu andimi akufa. Poto lobaki kokwea na libulu kola pambola biso. Amen. Ezende kondima nini liwa. Kola pambola biso. Kola pambola biso. C'est-à-dire Nzambe no Jésus andimaka kokufa po amonaki ke yo posi osaki nini okufi. Po kola lisa mobeko libulu ane ezaki ya yote. Libulu ezaka nde moto atimoli ye moko sa nini akwe. Yesiko aye ko accompli yango akeko ko ya pamba te il faut que ko ya ne na libulu ezande pona tina ko kendo sala délivrance ko la pamba biso. Ya brebis akwe. Yango na lingi na informer o simba yango. C'est simple information que eloko eboma Jésus. Amen. Ezaki ne mobeko. Le quoi tolobi ke libulu nde mobeko kola pa bokanisi c'est-à-dire eloko eboma ye mobeko ezalaka tata oh si bongo ndezali mobeko ezalaka nde tata pour comprendre yango na dimension mosusu pour ngana lingaka évangile éternel il faut que ça mouvement hein les germes agités moto abomaka Isaac ezaka mama na ye Taba kenaki na mbeka na montagne de Morija si maman ne sarande abomaki nani ni abomaki tolobi mobeko nde nani nde tata kona pambola biso cela veut dire tokia comprendre que non Isaac mwana tata nde abomaye est-ce que ça nanga c'est-à-dire ne lobeli mosusu kona pambola biso c'est-à-dire mobeko tata nde aboma moi. Oh azoloba moi et le père nous sommes cela veut dire le robeli mosusu ye moko abikamba basa tukola pa mola biso et eloko esike kolenga pena sili sawa ezeni esiko yonde na ngaki na tiango dimanche nate ananu kaka pona biso bakatongo to tiklango to pimela ngo ba mame yenga na batate tango kiti bande kokita na ye na libulu azui brebi libulu soki yaki na bamafio soki ezalaki na bamafio soki ezalaki na basalite soki ya ndenge nini o basatukola pambola biso azwaki ata te ke nona ke nosukoli nano bamafi kobima kaka na libulu nesengo wana yake a récupérer brebi na ye obi na moni penza nzambe akomo kwa boulonner tuna ba boulonner soki azui diamant ata diamant ne bima ke sika mafi position liboso sika ko tiango bena mono ngamo tona bisa bino poto saka mosalo ana ya diamant omona okomela diamant pona kubanga keno soko kutena basoda bakokanga
moto omela diama obima na zamba bata bakontrole yo eloko ezete ti ntango koya kokoma sikoyo na ndako ube na mboka ozwi vase oti wana olei babitabe banini biloko mobulu basombe ya koba pour que esumisa ntango ke kosumba bru na vase wana mafino bangaka yango nde mbala moko omonika diama ba direct na monoko ola kotiama bulone akoki kozwa diama tatano na papier alekisa ngomba moko wapi na monoko nde nzambe ntango azwi pate na ye omoka biso olakenda na kosukola ye mbala moko kobimise na libulu direct na mapeka atali ata salite te c'était bon parent tala soki mwana azali ya yo ata outaki mosala olaki bilamba pembe ntango ndenge papa ya kube mama ya papa ye si bana bayambaka bon para akoboyo yamba mwana nete bo mosusu auti kolia nde pondu mosusu soki asima nde mosaka tu na njoto na ye tu azondima ngoka kwa aza para Jésus aza malamu Jésus aza et surtout soki déjà a perdaki yo tango ko récupérer yo atala lisusu ata masumu note amen est-ce que vous comprenez le problème azotala lisusu masumu note mais elengi na soki a récupérer yo kona pa biso soki a récupérer yo azobimiso delibulu tina mapeka osoko tangi mokanda Esaïe 9 na la kiso lipeka na dimension ibaleto suka na Esaïe 9 verset 5 yoka likome robini un enfant nous est né un fils nous est donné la domination reposera sur ses épaules c'est-à-dire na épaule amen de domination ezala de autorité ezala parce que quelqu'un qui peut dominer il faut qu'il ait na pouvoir na autorité on pas la biso bae bakaki moto aza général wapi kwa pas la biso na mapeka c'est-à-dire ayekotie na mapeka esiko pouvoir ezali esiko bokonzi ezali na mapeka nde bae ba bokonzi basa tukola pa bola biso abimisi yo na neya ndenge nzambe soki a récupérer yo moto ya kondima keno lelo bo mwena pese pa na kolo kola pa bola biso ke kola récupérer directement so bimiso na se azoti yo na mapeka kola pa bola biso c'est-à-dire azope so pouvoir d'un enfant de Dieu basa tukola pa bola biso basa tukola pa bola biso a commission générale mbala moko dans la commission générale, ba soldat ya nase, il faut que va l'auto sale. A dit soldat ya nase ne ba démon. Est-ce que vous en nanga? Ba bobola, ba nini tous, il faut que ba to so na kombo na Yesu. Amen. Wa matisio na mapeka. Mapeka ezakaka esiko ba yebaka grade te. Amen. A part grade na mapeka soko tangi na Esaïe 22 verset nango 22. Alors bi na mapeka ya Davidi na maison ya Juda na mapeka ya Davidi ati fungolo ati wana amen soki afungoli motako kanga te soki pe akangi motako fungola zali te c'est-à-dire tokia okuta na mapeka apare autorité domination ezape na fungola c'est-à-dire tango azobimiswa kuna na mabele na potopoto nesika salite nesika ya neya kola pa bola biso autombolo abimisio na mokili pour kokene na lola kola pa bola biso abimiswa mobola pour kokoma bozwi abimisa yo kola pa bola biso esiko bato batiola ki yo po kape so lokumu peta batiola mapeka pesi yo pe fungola aya c'est-à-dire tango zalaki na se ozana fungola te akamono yo sezaki akokangama gobota neze akokangama misala neze akokangama netango matisi yo na mapeka pour kape so fungola o etanga baki na bino ko mo fungola ngo soki bato bakangi yo zo fungola te soki okangi motako fungola zali te yango na reforme yo boy zo fungola kanga ba
porte d'après nous sur la démon. Oh, kanga ba porte d'après nous sur la démon babe. Kanga ba porte d'après échec. Et si quoi échec il va dire côté kangaba. Et son zone nanga. Et si quoi maladie il va dire côté kangaba. Et si quoi bobolo il va dire côté kangaba. Mais fungolo ba pesi yo wana. O fungola boye ye benende kota. O satue kota. O nzambe kota. Kanga nye ba bo nzambe koti lipambo lipia kota. Lo lipia kota. Yo kama la biso la kombo la ezo.